Tokopesa bandeko na biso mbote ya esengo ya lokumu na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Elimo Santu. Nakanisi tosenga.